Awa toza na Makala, kaka ndenge nazoyebisa bino, toza na Makala. Oyo bozomona eza lopango ya bato, eza lopango oyo bato bazolala. Vraiment, gouvernement, botala mpe ngambo ya kota Makala, botala vraiment ngambo ya Makala, ekosala bien makasi, ekosala bien makasi. Bien sûr, balobi na Kipasi basali pont, mais mpo yango basala yango vraiment lolenge esengelaki basala yango to. Bozomona eza kati ya lopango ya bato bazolala, eza vraiment kati ya lopango bato bazolala. Soki tokoluka kosunga population ya Makala, ekosala bien makasi. Bana Makala bazolela, bazolela vraiment. Gouvernement, bwaka misu na ngambu na bango, bwaka vraiment misu na ngambo ya Makala, ekosala bien makasi. Mama, lobako. Mama, nini okoki koloba mpo baautorité ya mboka na biso, mpo tozomona bazotala kaka ngambu mosusu, baLimete, baTshangu, mais on dirait biso, on dirait bino wana na Makala bazotia bino ka te. Nini okoki koloba mpo baautorité ya mboka na biso? Mama, ngai na koloba likambo mpona baautorité ya mboka na biso. Biso toza na commune ya Makala. Soki obandi kotambola bakote bakalamu wana, bakalamu ekomi moke lokola terrasse. Mapango ekomi komi kuna pembe na kalamu, pembe na kalamu. Sikoyo lokola kalamu lokola ekomi moke, mai ekomi kokota na katikati ya babalabala. Na katikati ya balabala, tozotala biso nyonso bata katikati kuna, tokoki kodinda te, mais tokomi kodinda. Nini sikoyo kosenga gouvernement asala mpo na bino? Nazosenga gouvernement abanda contrôle kote bakalamu, abanda otala mapangu oyo basombisombisomi pembeni na bakalamu, bapanzapanza mapangu wana mpo kalamu ezonga minene, mpo mai bando oleka na kalamu. Awa toza na avenue nini? Tu toza na avenue Bayombe, awa na commune ya Makala. Quartier nini, mama? Quartier na Bawumbu. Quartier Bawumbu. Balobi gouvernement botala mpe ngambu ya quartier Bawumbu, ekosala vraiment bien makasi. Bandeko na biso bakolelaka, bakolelaka. Balobi on dirait bozokipe bango te. Awa bango souffrance eleki vraiment makasi. Bino moko botala ndenge bandako ebukani. Olobi ni, mama? Ntina mbetu, tolali na bana te, tokomamata na baplafond. Moyen obima libanda eza te, moyen mpo okimisa bana eza te, nzela okimisa bana eza te, mai. Donc mbula ekobeta biso, toza bien te, toyaka mai na mai, bilamba nyonso etsoli, biloko nyonso etsoli, totikali kaka boye. Balobi gouvernement bwaka mpe misu na ngamba Makala, ekosala vraiment bien makasi. Tolali te ya kotelema telema, bana moye bakolala wapi? Tolembi ye, tolembi ye. Merci na bino baye nyonso bolandaka émission na biso ya bino Sans Audience. Balobi émission ekɔtaka na bandako na bino sans vraiment ebeta porte na yango. Balobi lelo Sans Audience ekiti na avenue Mopulu, wapi esika bandeko na biso bazodinda. Gouvernement oza wapi? Gouvernement oza wapi? Ntango esika mosusu ozobongisa, yebaki kote mosusu bato bazodinda mpe bazolela. Ah, balobi balembi mpo na yo gouvernement, mosala eza makasi. Papa, bolembi na bino, eh? Oh. Bana Mopulu balobi balembi, bana Mopulu na Makala basone ba 900, balobi balembi, balembi, balembi na basuper 800, basone balobi balembi na bango mpo gouvernement mosala mabe makasi, mabe makasi. Soki bozotala na ngambo baTshangu, na ngambo baGombe, pourquoi pas botala mpe na Makala, na avenue Mompulu? Balobi bato bazodinda, baza na esika kokende te. Gouvernement, bobwaka mpe misu na ngambo ya Makala, ekosala bien makasi. Wana vraiment toza na ngambo ya Makala. Botala ata bino moko vraiment pont oyo ya Makala, oyo pont oyo ya Makala, mosala eza vraiment mabe makasi. Papa, olobi na avenue nini? Papa, okoyebisa nini pa gouvernement oyo bazokipe kaka baGombe partout, mais tozomona Makala bazokipango te? Okoloba nini, papa? Bon, bazwa kaka. Biso bazwa kaka Makala en charge. Ok. Papa alobi bazwa kaka Makala en charge, vraiment babandela pont oyo mpo mosala mabe makasi. Balobi basalango bien te. Ntango bozosala basaut mouton, pourquoi pas boraisonner na bana Makala na Mompulu? Tala na se, omona pont ndenge tonda. Tala baudi basala so na se ya pont. Moni baudi kanga mai yango wana kita mwasi mondambo. Ouais. Ok. Ça va, ça va. Toza na Papa pasi mingi. Fati Beto bakiselaka ye mozalisi na bango, bana Makala bazolela. Ya mama Denise Kanikero. Ok. Nga biso mama Denise, mama ya bana, eza papa. Tala Makala, mabele monene ya Makala, zone monene, mais souffrance na souffrance. Merci papa. Souffrance na souffrance ya mai, donc olalaka te. Tolali likolo ya mai, tolali likolo ya mai, bana kutu baza papier. Biloko ya ndako nyonso ekeye, etioli. Balobi bana baza éparpillés, biloko ya ndako etioli nyonso. Balobi baza na esika kokende te. Gouvernement, boza wapi? Balobi baza na esika ya kovanda te. Bobwaka misu na bino vraiment na Mopulu, ekosala bien makasi. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV. Quant à moi, Mama Sim Blanche Mwasa Lingala, la Barbie de la Prince, je dis bye. Merci mama. Nayebi ke epesi mpasi bisika bozwami na bandako na bino. Balobi bobwaka vraiment misu na ngambo ya Makala, ekosala bien makasi. Bino badéputé oyo bavote bino na Makala, bokomeka vraiment kozonga mwa mokie, okoya kotala commune ya Makala ndenge ezotyola. Balobi Makala mikolo bazobenga yango piscine ya mikolo, bazobenga yango, balobi Makala bazobenga yango vraiment piscine oyo soki olingi osokola, bisika kosokola malamu eza na Makala. Ezopesa vraiment mpasi. Baautorité, bomeka vraiment kokwaka miso na bino na Makala. Papa na biso Gentini Ngobila, meka kokwaka miso na yo na Makala, ekosala bien makasi. Bachefferie, bokwaka bamiso na bino vraiment na Makala. Bino boza balobela baquartier na bino ya bisika oyo bofandi, ekosala bien makasi. Nayebi ke bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso ya bino Sans Audience. Balobi bambote kozanga te. Wana nazopesa bambote na nga pa Amabose. Merci Amabose. Papa na biso Petro Kangila Motema ya mama Tete Ngolu na France. Wana nazomona Maître Moïse États-Unis, naomona papa na biso Bote Mokonzi Bote, bambote na yo ebele. Apatre Gedeon Kalimbela Masasi numero 6, bakiselaka ye litalatala ya nkolo. Bambote ebele epai ya Pasteur Gloire, Pasteur Yannick, bambote ebele. Balobi mpe ya ye moko maloboko ya nkolo, ye moko Jonathan, bambote na yo ebele. Na bosi ete balobi le grand cameraman, ah Fiston, bambote na yo vraiment ebele ebele. Quant à moi, mwasi Lingala, la Barbie de la Prince, je dis.